Il m'a sauvé, béni soit son nom, il m'a sauvé, il m'a sauvé. Béni soit son nom, il m'a sauvé, béni soit son nom, mon sauveur. Sois loué à perpétuité. Il m'a sauvé, béni soit son nom, il m'a sauvé, il m'a sauvé. Béni soit son nom, il m'a sauvé, béni soit son nom, mon sauveur. Sois loué à perpétuité, dans son amour, il m'a racheté dans son amour, il m'a racheté dans son amour, il m'a racheté, mon sauveur. Sois loué à perpétuité, alléluia, alléluia, béni soit son nom, alléluia, alléluia. Béni soit son nom, alléluia, alléluia. Béni soit son nom, mon sauveur. Sois loué à perpétuité dans son amour, il m'a racheté dans son amour, il m'a racheté dans son amour, il m'a racheté, mon sauveur. Sois loué à perpétuité, nakolandaye, kinonasuka, nakolandaye, kinonasuka, nakolandaye, kinonasuka, mon sauveur. Sois loué à perpétuité, nakolandaye, kinonasuka, nakolandaye. Inonasuka nakolandaye, inonasuka, mon sauveur. Sois loué à perpétuité dans son amour, il m'a racheté dans son amour, il m'a racheté dans son amour, il m'a racheté, mon sauveur. Sois loué à perpétuité, alléluia, alléluia. Béni soit son nom, alléluia, alléluia. Béni soit son nom, alléluia, alléluia. Béni soit son nom, mon sauveur. Sois loué à perpétuité, alléluia, alléluia. Béni soit son nom, alléluia, alléluia. Béni soit son nom, alléluia, alléluia. Béni soit son nom, mon sauveur. Sois loué à perpétuité. Seigneur notre Dieu, to pambolio, n'après-midi à l'élo, et Jaline Zambé, que toute la gloire te revienne, que tout l'honneur te revienne. Papa na pambolio, ponangolu, oyo accordé biso, n'après-midi à l'élo, et te yakoyoka, malobanayo. Tozali na tango ya étude biblique, papa tozali kotika moma oyo namaboko na yo, papa fongo la biso mayele afin que tout sosola maloba na yo, car il est écrit que la parole de Christ habite en vous abondamment. Tango tsengeli ete maloba na yo et vanda kat na biso abondamment. Et Seigneur notre Dieu, et vous allez koloba ete mon peuple est détruit faute de connaissances. On a kozanga koyeba, yangone tozali détruit, papa no lingite kotika la ignorance. Et c'est biso maele, le lenge Salomon alobaki ete zambe pesanga maele, et yako kamba libota oyo beleboy. Yango zambe tata na musala oyo pesanga maele, yako kamba libota na yo. Papa pesa bana na mayele ya kusosola maloba na yo e vanda kat na bango nyonso ni yaka ko kanga volonté ya peuple de Dieu peut te ba comprendre parole de Dieu te nyonso ya aveuglement spirituel nyonso ya voile spirituel au nom puissant de Jésus le boko na yo est déchiré yango parce que nous kolo oyo kolo yoko kufaki était voile oyezalaki kat na temple et pasukaki bandana seti likolo tikete voile nyonso ezali na miso na ya bana na yo e pasuka au nom de Jésus ba mona clair na kombo na Yesu Masia
papa tikete onyoso ekangaka volonté onyoso ekangaka entendement ete bana bato liloba ezwa esika te au nom de Jésus na brise yango ete peuple na yo volonté ya moko na moko ezala libéré nuit ya moko na moko emona la lumière ya évangile n'après-midi ya lelo na kombo na Yesu onyoso ezali ya bokese onyoso ezali kokonfese kombo na yo te mosika na biso na pokwa lelo na kombo na Yesu. Que ton règne vienne, papa, tobeleli présence na yo, tobeleli présence na yo, au nom puissant de Jésus, nous avons ainsi prié. Amen, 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 bien-aimé dans le Seigneur, na pesibinomote, na kombo na Yesu Christ, na tango ya étude biblique, toye pete, toye kola, malobanan zombe, était la parole de Dieu nous dit que au commencement était la parole était avec Dieu et la parole était Dieu. Mutu nyonso oyo azali kolinga parole te yewana nde azali kolinga nzambe te yango ndeko na nga toza na posa ete bato bayeba maloba na nzambe bato basosola maloba na nzambe yango nde toye na étude biblique oyo na après-midi ya lelo afin ke toyeba comprendre oyo nzambe alingi na oyo nzambe alingaka te yango nde esengeli toyeba makambo oyo evanda kati na biso. Bien-aimé dans le Seigneur, yaya mbona pesi bino mbote na bisika nyonso bozwami na mboka nyonso ozwami yaya ya mbambo te euti epai ya Motei Philippe na micro na après-midi ya lelo na ye Motei Philippe na ye pete na te ya yo sango malamu biso ba Philippe soko otali na Bible toza bato oyo ke nzambe apesaka parole pete tolobela peuple de Dieu yango ndeko na nga zalaka na kaye na yo zalaka na stylo na yo zalaka na place na carnet na yo place ya kokoma banote yango nde ezali très important ezali recommandation kouta epai na nzambe ete bana na ye esengeli basosola bovanda na ignorance te bovanda pe na bafaux enseignement te bovanda pe te na bafausse doctrine te awa tozali kobanda po ete tobanda kopanza pe bafausse doctrine sujet nyonso qui fâche, tous les sujets qui fâchent, sujet nyonso ezali erroné na église awa tokobanda kolobela yango ndeko na ngai tan susu omoni yango na église na bino bokomela ngai afin que tobanda kopanza oyo nyonso ezali erroné oyo nyonso ezali la saine doctrine te tokobanda mpe kolobela yango oyo nyonso bazali kopengwisa bana bato na kati na baeglise oyo bazali koyebisa mandimi la vérité te yango nde ndeko na nga tokobanda kolobela yango me yo moko ndeko na nga sombaka bible na yo ete obanda kosala étude biblique yo moko étude biblique okokosala yango na bible électronique te bible électronique ezali un peu souple mpona ntango ke ozali libanda ndako me ntango ozali kati na ndako na yo zala na bible na yo ya papier yango nde obanda kotanga de préférence zala sombaka bible oyo ezali na baréférence oyo ezali kopesa yo mpe baverset parallèle afin ke obanda kotanga yango yango ndeko na nga yango nde eloko oyo toyeli yango oyo toyepete toloba makambo na nzambe maloba na nzambe lolenge ekomami na kati na bible tozoboya mauvaise interprétation tozoboya incompréhension bato mosusu baza na niveau te ke akoki koteya mais quand mosusu par un simple hasard akomi koteya connaissance ezali te. Nous avons besoin de la connaissance. Alléluia. Yango de Bible elobi vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Ndeko na ngai vérité mutu eko affranchir yo elikoloba eko délivrer yo délivrance ekouta na connaissance ya vérité vérité wana ezali Jésus yango nde centre na biso ya nyonso tokolobela ezali Jésus. En dehors il y a Jésus et il n'y a pas de salut. En dehors de Jésus il n'y a pas la vie. Ndeko na ngai yango nde toye pete tososola maloba na nzambe tokobanda kolobela yango boye tolingi ete tosala programme moko oyo ekobanda kozala régulier plutôt oyo ekobanda kozala régulier programme wana afin que bana nzambe tobanda koyoka maloba na nzambe tant mosusu tokobanda koya na baenseignement mikuse ou bien
ba exhortation mikuse mais vraiment tolingi ete ozwata na yo ke ovandela maloba na nzambe ovandela maloba na nzambe otanga yango yango nde okoprospere yango nde ezali verset oyo tokoki mpe kotanga yango na pokwa ya lelo yango bien aimé dans le Seigneur tokotanga Josué chapitre 1 verset 8 et le béni. Que ce livre de la loi ne s'éloigne point de ta bouche, médite-le jour et nuit pour agir fidèlement selon tout ce qui est écrit, car c'est alors que tu auras du succès dans tes entreprises, c'est alors que tu réussiras. Bien-aimé dans le Seigneur, les alliés qu'on a collé ce tango, Moïse akufi, Nzambe aponi Josué, alobi na yeboye, ki buku oyo ya mibeko elongwa te na monoko na yo medite yango butu moi epe sale lango ndenge ekomami yango nde tolobi ke tokosalela makambo ya Nzambe ndenge ekomami. C'est alors que tu auras du succès. Yango succès oyo tozoluka wana eza na bapriere milayi wana te ezali nde na maloba na Nzambe po ete maloba na Nzambe ezali Nzambe ye moko. C'est alors que tu réussiras. Mais tu as la connaissance nini oyo zanango. Connaissance égalité. Yango bien aimé dans le Seigneur. Yango ezali recommandation ya Seigneur yeboko. Alobi ke buku oyo Biblia ya ozali na yango wana. Elongwa te na monoko na yo. Yango ndeko nanga tokobanda kotanga maloba na Nzambe oyo ete efongola biso mpe tia yango na misala salela yango nde okoreusir po ete mutu oyo aza na liloba na Nzambe te kati na ye aza na Nzambe te yango ozomona ke ozobondela Nzambe azoyoka te mpona nini mpona ntina ya parole eza te yango alobi lisusu ete peuple na ngai ezali kokufa mpona kozanga koyeba yango nous devons combattre l'ignorance. Il faut combattre l'ignorance. Ignorance c'est quoi qu'on vend te. Yango ignorance c'est tango ezali ko vanda kati na yo. Soki ba lobi ke non, pasteur moko, bishop moko, prophète moko, azo pupula mishwar kuna mbangu okei. Ba lobi ke po bota, yaka ole kala makolo ya prophète lokola ke osaka na posa ko bota. Oko kende oleki na makolo na ye. Mais cette connaissance ezali olobakte et comment mieux appliquer na kota na sa makolo na yo. Yango ndeko na ngai ezali te ke pete tozoluka mabota tozoluka quelque chose de la part du Seigneur que nyonso bakoyebisa biso tondima. Nous devons d'abord avoir la connaissance de la parole de Dieu. Yango bien-aimé dans le Seigneur na poko lelo tozali koyekola eloko moko ezali très important. Le cœur de l'homme, motema ya mutu, motema yango de mutu ezali centre ya nyonso, yango de thème na biso ezali heureux ceux qui ont le cœur pur, car ils verront le Seigneur, car ils verront Dieu. Yango de thème otoye nango na pokwa lelo ete toyekola ndeko nanga esengo na oyo aza na motema peto ete nde yende wana akomona Nzambe ete bango wana nde bakomona Nzambe motema peto siko contraire ya motema peto ezali motema mbindo motema salté ezali motema mabe mais dans le Seigneur soki tobaloli yango na lolenge mosusu elingi koloba ke mawa na baoyo bazali mitema mabe po ete bakomona Nzambe te mawa na bango mawa na bino mawa na yo ndeko soki ozali motema mabe soki ozali motema peto te okomona Nzambe te metika na yebisa yo ke bato mingi bazokanisa ke ntango balobi ke okomona Nzambe te bamosusu bazokanisa ke na lola mais non ezobandela nanu awa na sante na yo okomona Nzambe te na bapriere na yo okomona Nzambe te soki oza motema mabe na nyonso ozali kosala okomona Nzambe te na bademarshe na yo okomona Nzambe te na libala na yo okomona Nzambe te yango ozomona te makambo nyonso ekomi ezobaluka tozali
kokende nulle part pour nani peut-être Nzambe azati. Motema malamu, motema petu, le cœur pur. Bien-aimé dans le Seigneur, Nazali motangi Bible na iluki ko énuméré verset biblique. Oh, ezali kolobela motema motu. Mais dans carnet nanga awana, naza jusqu'à 28, na vu que Bible eza monene temps sur misusu na mon nanga yangote. Naza au moins na 28 versets où ezolobela kaka motema ou bien motema ya motu. Bien-aimé dans le Seigneur, tu as vu que atoye ezali étude biblique ezala na kaye na yo, ezala na place ya kokoma ete na l'étude biblique tokomaka mingi toyekolaka nde atoyaka na kelasi ete toyekola heureux. Mais oyo baza motema malamu oza motu ya esengo po ete okomona Nzambe na bapriere na yo, okomona Nzambe na bana na yo, okomona Nzambe na nyonso ozali kosala pe tokomona Nzambe na vie éternelle. Ya yango nde vision oyo tozalaka nango kati na bonzambe ezali te kaka makambo kaka on dirait que bato mingi bazoza na bonzambe bazomona on dirait que makambo ekosuka kaka ndenge tozoluka mabala wana kaka ndenge tozoluka mikanda ndenge tozoluka soki nini wana yango wana kaka non ezali oyo tozoluka wana ezali mabe te, mais il faut omona lisusu que non, il y a la vie éternelle, il y a la vie éternelle. Yango soki ke oza motu ya motema mabe obanda awa okomona Nzambe te pe na vie éternelle okomona yango te. Diable nde mutu akoyamba yo pete Nzambe alingaka te bato ya mitema mabe bato ya mitema mbindo. Nzambe alingaka bango te bien-aimé dans le Seigneur. Yango nde toyekoyekola na ye mpe kokondane yo te, na ye mpe koculpabilize yo te, yo mpe kose culpabilize te. Obongwana nde otika motema mabe, motema wana ya mbindo wana nyonso salte wana oyo ezali kati na yo esengeli ete esokwama na makila na Yesu Kristo. Yango bien-aimé dans le Seigneur, tika na yebisa yo ke Nzambe tango atalaka mutu ndeko nanga, la première des choses que Dieu regarde, c'est le cœur de l'homme. Motema ya mutu. Donc, eloko oyo etelesaka Nzambe ya liboso na vie ya mutu, c'est son cœur. Ezali motema. Tango tozotanga na mukana ya 1 Samuel chapitre 16, verset 7. Bible na yo, alaka na Bible na yo, tokokoma mingi. Soko okanisi ke ezali ya ke non, ba verset nyonso oza na mutu ya ndenge nini okanga ba verset nyonso na mutu. Okokanga na mutu tango ke obanda kozongela omona ke ba verset wana eko kangama na mutu. Et l'Éternel dit à Samuel, ne prends point garde à son apparence et à la hauteur de sa taille, car je l'ai rejeté. L'Éternel ne considère pas ce que l'homme considère, mais l'Éternel regarde mais l'homme regarde à ce qui frappe les yeux, mais l'Éternel regarde au cœur. Awa ezali tango Seigneur a-t-il Samuel tango a rejeté Saoul comme roi na kati ya Israël. Alors lui kende na ndako ya Isaïe ezali la moi roi aza na ndako wana tikete okende kopakolanga ye mafuta yende mutu ako remplacer Saoul. Tango Samuel akei tata Isaïe oza wapi ngai wapi bana na yo babingambe babimi babogara bamandefu kitoko bilongi kitoko tala babiceps batelemi wana ya liboso alinga atia ye mafuta ko Seigneur alobi yete oyo ya mibale aye yete ya misato aye yete tisete babogara nyonso basili na ndenge biso tomonaka wana ke no ozomona ke yo o pasteur wana yende suka ye wana kutu frère wana kutu sœur wana kutu apparemment penza ndenge bo azomona penza ke abanga kanzambe penza ndenge nazomona mais Seigneur Samuel alobi ke mais bana nyonso basili mais siko naye kosala ni batili nga pona eke bana basili nataka kutu abosani yaya bato ya mokili bakoko bosana yo bato ya mokili bakokanisa te olobaka français bien te olobaka anglais bien te oza kitoko te oza soki ndenge nini te tika ete nafongola yo parenthèse oyo ya motema
ya bolamu zala ko sala toujours malamu zala moteur malamu ya on se va au cas où aza mukuse on se va aller qui mune oh aller qui mulai oh aller qui bo mukile zala ka bon so mutu aza pe munene bo oh aller qui mune so ka aza muke oh aller qui muke so ka aza mukuse oh aza so ka aza pe mulai oh mulai ele mais to so ka ya zala ka wana ata bazali ko déconsidérer mais soko miebi ke uzala nzam ya vanda ka wana zala koko banga eloko moko te ta kutu mobote abosani mwana etikali moko ka mwana muke ka kutu ye kutu aza kutu kuna na zamba azotala babibwele papa Isaïe na mwana oya yo moko ya bakoki kobosana yo na mikanda babosani yo ozobota te yaya mais zamba koko bosana yo te ezala na zamba place azalaki wana na basolo na ye ba meme asalaki tan mosusu 2 jours 3 jours asokoli te bazokende ekotikelaka biloko ya kolia oyebi bandako ya bazamba wana ezali ntango akotisi boye akotika na mwa ndako moke wana me bayaye babinga mpe babogare nyonso wana babanda kovanda na ndako jamais ngai nakokokende kosala mosala ndenge wana yaya metala alobi ke eske okoki kobengela ngai ye babengi mwana ye boye seigneur alobi na Samuel ye wana nde ngai naponi ya nzambe aza pona yo huta kala huta na famille na bino kutu ozana na libomo ya mama nzambe aza pona yo oya okoma lelo ke okomi mokristo boye ozomona ngo likambo moke tala na famille kutu outa ebele tohuta na bafamille oyo bato bayebaki nzambe te yango nde ifo biso tosala makasi toyeba nzambe makasi bana na biso bakola bayebake non tozalaki na baparent oyo bayebaki nzambe yango nde parenthèse wana nafongoli yo ke ne te déconsidère pas ma soeur mon frère même si le monde te déconsidère mais Dieu ne peut pas te déconsidérer pour nani verset na ye oyo ke bango bazomona ba français na bango wana ke yo oyebi français te oyebi anglais te oza boye oza mukuse o munene yango eleki o mukuse yango eleki o soki nini yango eleki yaya zala na esengo na oyo wana oyo oza nango wana ete nzambe ayebaki David na motema ndenge ezalaki alobi ke tielanga ye mafuta batie ye mafuta. Dieu regarde au cœur. Nzambe tango atalaka mutu eloko ya liboso atalaka motema. Yaya motema na yo eza ndenge nini mutu na yo nazali kotuna yo na pokwa lelo tozali koyekola maloba na Nzambe motema malamu ou bien motema mabe yango nde mutu ekodétermine relation oyo mutu azalaka nango na Nzambe. Relation ya liboso ya mutu na Nzambe c'est le cœur. Motema wana malamu na Nzambe malamu pe na bato oyo tozo kovivre na bango na mokili oyo mobali na yo mwasi na yo bana na yo famille na yo epe na société bisika tozali kovanda. Bien-aimés dans le Seigneur, Nzambe atalaka motema. Heureux ceux qui ont le cœur pur car ils verront le Seigneur. T'aime na biso yango wana esengo na ba oyo bazali mitema peto pete bako mona loboko na Nzambe na bomo na bango bako mona Nzambe ko protéger bango bako mona Nzambe ko tambola na bango bako mona Nzambe ete Nzambe apesa solution na ba problème na bango pe bako zwa bomo ya seko. Mema wana bantu ya mitema motema likundu batu ya motema mabe mawa na bino bo changer botika mitema mabe bondimela Yesu Kristo ete bomona Nzambe pe asala na bomo na bino. Bien-aimés dans le Seigneur, yango wana tokotanga maloba na Nzambe na mukanda ya Genèse chapitre 4 kobanda verset 1 tina 8. Genèse chapitre 4 verset 1 tina 8. Genèse ezali livre ya ebandeli yebata livre ya ebandeli zo atana mutu na pokwa lelo Genèse na Apocalypse yango nde ya ebandeli na ya suka. Nzambe nde mutu azolinga te oyeba makambo ngai te Nzambe mutu azolinga alobi ke soki oyebi bongo otyango mpe na misala yango nde succès ekoteli yo.
Genèse chapitre 4, verset 1 à 8. Adam connut Ève sa femme, elle conçut et enfanta Caïn et il dit, j'ai formé un homme avec l'œil de l'Éternel. Elle enfanta encore son frère Abel. Abel fut berger et Caïn fut un laboureur. Au bout de quelque temps, Caïn fit à l'Éternel une offrande de fruits de la terre. Et Abel, de son côté, en fit une des premiers-nés de son troupeau et de leur graisse. L'Éternel porta un regard favorable sur Abel et sur son offrande, mais il ne porta pas un regard favorable sur Caïn et sur son offrande. Caïn fit très irrité et son visage fut abattu. Et l'Éternel dit à Caïn, pourquoi es-tu irrité et pourquoi ton visage est-il abattu? Certainement, si tu agis bien, tu relèveras ton visage. Et si tu agis mal, le péché se couche à la porte et ses désirs se portent vers toi. Mais toi, domine sur lui. Cependant, Caïn adressa la parole à son frère Abel, mais comme ils étaient dans le champ, Caïn se jeta sur son frère Abel et le tua. Yaya motema yangoyo, motema ngoyo, bandeko mibale oyo, babotan bana, batu ya à part batu nzambe oyo asala na maboko na ye, bato babotama na ya liboso na mokili bango. Caïn na Abel, Caïn azalaki yaya, Abel azalaki leki, mais batu oyo na Abel azalaki oboko la bele na ye, Caïn azalaki mutu ya bilanga. Mais bango mibale, nzambe kutu atindi bango te, bango basali offrande epa na nzambe. Ye akati ba offrande bambuma nyonso ya bilanga apesi nzambe. Abel aye aponi kaka ya kitoko ya mafuta wana, mais ya liboso nyama nyonso ya liboso azwi, ya liboso ya bameme azwi, ya ngombe azwi, ya boya azwi, atombeli nzambe mbeka. Mais Bible elobi nzambe apportaki regard favorable na Caïn te, mais na offrande ya Abel. Bien aimé dans le Seigneur, yango nde motema mabe ebandi wana. La haine, bien aimé, la envie, la jalousie ebandi. Yango nde motema mabe mosala nango yango wana. Tozomona yango lelo ete mpona nini moninga azo prospere, yo ozomonela ye motema mabe. Ndeko na ngai motema mabe ekomi lelo tokoma kotiana bapoison tini bana nzambe. Ndeko na ngai maboko na yo ya mwana nzambe osambelaka osimbi mpe poison otieli moninga oyebi ke akokufa na ye. Yaya, tu auras des problèmes avec Dieu. Yango nde tango Caïn abomi ndeko na ye na baverse oyo elandi alobi ke makila wana egangaki, makila moto egangaka, okomi kotumbana mibali na basi mpona motema mabe. Et surtout pour un intérêt na yo, ce qu'on dit que intérêt na yo est menacé, tu es prêt à faire n'importe quoi. Bonzambe ezali wapi ndekonanga, bonzambe ezali wapi eko la makambo oyo totika mitema mabe, mitema le cœur de l'homme. Nzambe lokola ndimaki andimaki olie il faut la coûte na problème na nzambe ke non ola problème na ndeko na asalaki ne ya asalaki selon ndenge motema na ye etindaki ke asala, motema na yo etindaka yo osala nini. Ye ake aponi kaka bambuma babiloko ya bilanga na ye kaka ya mabe wana apesi nzambe agreye na ye yango te. Faute sikoyo eza faute ya Abel te. Yango ndeko na ngai bakoyi na yo na mokilo osala eloko te ndeko na nga. Yango nde lokola tozolanda lokolo ya père na biso alobi ils m'ont haï sans cause. Yo nde bakoyiri yo te sans cause. Abel asalaki nini? Offrande ya ye moko, motema ya ye moko, eza bangombe na ngai, eza ya ngai moko nasali yango offrande. Mais ya yo nini Caïn? Ya yo nini etali yo na nini? Zala problème na nzambe kangela nzambe kanda ke ndenge nini ondimika ya frère na ngai ya ngai ondimite ke akei abomi. Bozomona conséquence ya motema, bozomona conséquence ya motema makambo esalaka. Bien aimé dans le Seigneur, ezalaki problème ya Abel te, ezalaki problème ya Abel te, ezalaki problème ya ye na nzambe.
yango bien aimé dans le Seigneur tala makambo oyo motema ememaka la haine, la jalousie, la querelle, la division, la dispute, pe ya koboma na ba poison ezokota na kati. Tango ndeko na ngai tango tozali ko yekola makambo ngai na lingi ete okoma heureux. Tona ni po motema na yo esengeli ebonga ekoma malamu. Tala koyeba ke za motema malamu bien za motema mabe. Tala na ndenge mukolo oyo ke mobali na yo atindaka mbongo na famille na bango motema na yo esalaka ndenge ni barometre ya mwana thermometre ya mwana barometre wana omiyeba ke non motema ezalaka ndenge ni motema na yo ezalaka ndenge ni ntango mwasi na yo ayedaka famille na bango yaya motema ntango nde moto ezali kobloke bapriere na yo Nzambe tozi kotanga awa ke Nzambe atalaka l'apparence de mutu atalaka oyo ke ya libanda ya babogar ya mandefu kitoko ya boye wana ya mwasi kitoko wana penza omoni ye kitoko mebala ye omona makambo oyo ayo moko ndeko nanga yango nde tozoyekola makambo oyo ndeko nanga motema ya mutu motema ya mutu ezali mabaku nani oyo akoyeba yango bien aimé dans le Seigneur tozotanga na mukada Jérémie chapitre 17 verset awa na enseignement ezalaka boye zalaka pe okomaka ndenge na oti koloba ozana mutu teke ndenge tozoloba boye okanga ba verset nyonso mais bino bozali malamu po ete na ntango ya bino ekomi ke okoki kozongela yango okoki kotia pose ozongela yango selon technologie mais ntango oyo ya babiso eleki yo kaka mbala moko soki okomaki te ekomi kaka ke il faut kende kotuna la technologie e moko mpe ezali malamu. Jérémie chapitre 17 verset 9 elobi nini? Jérémie chapitre 17 verset 9. Le cœur est tortueux par-dessus tout. Le cœur, il est méchant. Le cœur, qui peut les connaître? Yaya. Motema ya mutu ezali mabaku na nyonso. Motema ya mutu eza mabe. Nani oyo akoyeba yango? Ovandi na mutu ka pembeni wana. Ye wana mutu akokoma lobi traître. Bozaki na mutu wana na bolingo. Ye wana mutu akokoma contre yo, akokoma lelo alobela contre yo, lobi alobi contre yo. Nani akoki koyeba motema ya mutu? Yango yaya, il faut uzala mayele. Tango ozovanda na batu. Il faut koyeba ke ozovanda na nani. Il faut yeba ke ozovanda na nani. Bible oyo ke musika lobi ke même oyo kutu azola lelo yo na mipende keba. Bible ngai te. Même oyo azolalela yo wana ndeko na ngai motema ya mutu nani akoyeba yango? Nani ayebaki ke no Dalila ndenge ke Samson alaleli ye na mipende wana ezalaki ke bandeko na ye bafilistin baso baye kosala complot contre ye. Soki penza soki olingaka ngai penza mpona nini oyebisaka ngai sekret na yo te ya makasi na yo? Oza mwasi na ngai tika kaka omonaka makasi yango ndenge nabetaka bato ndenge nazali ya ozomona sikoyo ndeko na ngai yango bien aimé dans le Seigneur motema ya mutu ezali mabaku bien aimé dans le Seigneur motema oyo nani oyo akoyeba yango? Nani akoyeba motema ya mutu oyo bosalaka na ye wana nde muna musala atieli yo poison? Nani akoyeba motema na ba frère bandeko bakomi kotiela na poison mais oyo kaye oyo abomi abelo ndeko na hete yaya ezala na famille faut yeba ke non okoki se confier na nani bien aimé dans le Seigneur. Alléluia. Yango ba verset ezali ebele oyo ezali kolobela pona tina ya motema ezali ebele ndeko na nga yango nde motema na biso ezali nani
oyo azali na motema malamu ye wana nde mutu akomona nzambe yaya yango nde bapriere na yo ezokende nulle part po ete motema na yo ezali malamu te liboso na nzambe change bongo wana yango nde kati na yesu nde mutu motema ekoki kochange na se ya barubrike a na se nakotiela bino bakelke verset po ete eleki ebele oyo ezali kolobela mitema ezali ebele oyo ezali kolobela motema il faut ondimela yesu kristo tokotanga na mukanda ya des Corinthiens chapitre 5 verset 17 et le binini. Des Corinthiens chapitre 5 verset 17 et le binini. Biblia et le Bible. Si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées. Voici toutes choses sont devenues nouvelles. Mutu soki azali kati na Yesu akomi ekelamo ya sika. Motema mabe ekei mais makambo nyonso eleki mais akomi mutu ya sika. Makambo nyonso ekomi ya sika. Okomi na motema ya sika. Mais yo ti lelo motema wana na nozwite pona nini ozalaka na yo kati ya église mais kati na Yesu te. Ah, ici la Bible précise bien. Si quelqu'un, donc il y a une condition, il faut être en Christ pour devenir une nouvelle créature. Et Konanga, il faut être en Christ. Ce que vous avez dit, c'est yaya, oza okomi ekelamu ya sikate, motema mabe wana izaka, makamabe wana ko matayo ndeko nanga ezali makamabe utaka na motema, makamabe utaka na motema, yango de ematina mutu. Makambo akala eleki okomi koseka kati na Yesu balobi ke poisson yango ke oyo $10,000 yango yo tela mutu kozwa yango yaya okondima yango ata balobi 1 million kutu ena motema wana ekosupporte yango te oyebi ke okoboma mutu yango nde ozomona ke ba oyo baza na motema wana te azwi mpe moto otumbi mpe mutu ke mpona nini mpo baintere na yo ezali menacé. C'est toi na poto deko ebele na poto ba kende lifelo à cause ya ba biloko oyo ya mitema motema mabe motema wana ba bengana mobali abatu akende mutu ebeta ye abeta AVC yoka nsasiko ubondela nzamba yoka nzamba ko yoka te obia msusu azana komati siko ndenge tozolo ba pebo okanisi ke obondela nzambe ayoka mosusu batiela yo 100 mètres batiela ye ke 500 mètres ke akoko koma te yo baavantage nyonso ozwa tala motema oyo toza nango zuwa na yo yango ezali avantage oyo gouvernement oyo bato ya mokili bapesi l'état ya mokili apesi mais l'état ya nzambe est ce que epesi yo mpe raison une interrogation. Toutes choses sont devenues nouvelles. Yaya. Pesa motema na yo epai na Yesu. Remède yangwana. Kisi yangwana. Kwete. Omona clair. Pesa motema epai na nzambe. Ba verset ebele de kolanga. Yango. Soki opesi motema epai na nzambe. Ba pesa kango ba na la prière. Okopesa ngo kozwa motema osimba na maboko opesa te. Na prière. Fukama. Bondelake. Seigneur. Na fukami. Na peso motema nanga, na fongoli motema nanga, kota kati nanga, na vanda, o vanda kati nanga, ete, soki Yesu akote kati na yo, Yesu nde mutu akoko transforme yo, yote. Tozali kotanga, lisusu, etikali verset, mibale pete, to clôturer, pona, pokwa lelo, garde ton cœur plus que toute autre chose, yaya. Motema na yo batela yango koleka eloko nyonso. Proverbe chapitre 4 verset 23. Bien-aimé dans le Seigneur. Proverbe chapitre 4 verset 23. Et le Bible. Garde ton cœur plus que toute autre chose, car de lui viennent les sources de la vie. Ya source ya vie na yo wana ozoluka wana ezo uta la motema na yo. Batela yango bomba yango koleka ba or koleka ba bijou na koleka ba compte oza nango na ba banque wana motema yango de bondela que Seigneur purifie mon cœur. Seigneur
sunga ngai motema oyo motema nzambe eloko ya liboso atalaka na mutu eza motema soki oza motema mabe yaya loboko na nzambe jamais okotikala komona yango okovivre na yo vie ke ndenge ke normal ndenge bato baza mokili ke ozwi pe vie okoki pe koresu mais la main de Dieu tu ne verras jamais la main de Dieu jamais parce qu'il est toujours derrière sa parole pour l'exécuter. Yango yoka siko mutu banda kolobake aza selon et l'homme selon mon cœur. Bozo yoka ke nzambe pe azolobake l'homme selon mon cœur. Nzamba ko benga yo mukoloni ke tu es aussi la femme selon mon cœur, l'homme selon mon cœur. L'homme wana ezali na ndenge ya homme avec un H donc ezala moi c'est ezala mba l'homme selon mon cœur. Yango de place zo suki ça to ko ya ko zongela isusu peut ba verset ezolobela tema eza ebele de konanga. Totangi susu. Totangi na psaume chapitre 51 verset 12 tanto komiwana toko silisa lakisi na biso ya poko alelo. Psaume chapitre 51 verset 12. Biblia et le Biboye, Psaume 51 verset 12. La Bible dit ceci. Oh Dieu, manande mutuana o nzamba bandako se kolobake l'homme selon mon cœur. Mais nzambe akobete akotute le tolo mukoloni na motema mabe wana. Na motema na yo ozali impur. Nzamba akobete le tolo mukoloni. Oh Dieu, crée en moi un cœur pur. Renouvelle en moi un esprit bien disposé. Dans des places que je suis ça. Heureux et sengo naba oyo bazai motema peto soki keza peto te sala prière oyo lokola David a salaki oh Dieu crée en moi un cœur pur. C'est le cœur pur que Dieu recherche en première position dans l'homme. Dans l'homme c'est le cœur pur. La méchanceté, Dieu est la méchanceté. Il n'aime jamais la méchanceté. Si tu es méchant, donc, et la formalité. Sambela na yokutu. Quand tu as prière, il y a combien de jours? À taille du 1er janvier jusqu'au 31 décembre. Mais tant que Ozana moté ma paix doté, et ça zéro et pas ensemble. Ba passer ma komiko yinana. Ba passer ma komiko pona bilongi. Motema mabe ko inana tina kati na etonga yango de place de zo suki sa ndekonanga la méchanceté dans l'église. Ndekonanga yango ozo mona kutu ke ba église comme au mona net na kise ezali bala moko tant sur 15 églises. Au lieu kutu ba fusionner ba sala kutu ata église moko mibale pona nini nyonso wana ntema mabe. Ce que l'un des gens bakabona kaka pour bakibo pour na salakibo ndeko motema renouvelle en moi un esprit bien disposé esprit nanga ezala bien disposé pour na koyoka nzambe pour na kosalela nzambe pour na kosalela moninga mabete mote quel pirwana ezala pona ni po muto osalela moninga mabete. Tu aimeras le Seigneur Dieu de tout ton cœur. Et tu aimeras ton prochain comme toi-même. Yango ndezambe azanga nango posango na kepo mabe ezala te kat na mukili po zamba alinga mabe te. Po soki méchanceté ezali bato bakobanda ko bomana bato bakobanda ko ina bato bakobanda ko salaka makamukaka mabe ka. Yango bien aimé dans le Seigneur. Yango de tokobanda ko yaboy tous les dimanches to bandi programme oyasika ki tokobanda ko ya et toye kola malheureusement ensemble pour que nous ayons un cœur pur. Motema ya peto, c'est le corps là que Dieu recherche na kati ya mutu. Motema. Bien-aimé dans le Seigneur, tokomi nasuka pona lelo to suki wana po ba verset ozo le motema ezali de elekebele. Bien-aimé dans le Seigneur, le ko elekebele moi aussi sango ezali te. Yango tokobanda kozongela yango moke la division est continue. Donc l'ingité au moninga a progressé comme kaka motema mabe. Empoisonnement. Bandimi bango na bango.
bakomi kosala bagroupe kati na baeglise mpona mitema mabe. Biso bato ya langue ya boye toyokanaka te na bato ya boye yaya. Yesu aye po ete aya kosangisa biso. Yango nde tokobondela bien-aimé dans le Seigneur. Tokobondela mpona maloba oyo toyoki, enseignement oyo evanda kati na yo ke motema Nzambe alukaka motema. Alukaka motema, atalaka mutu na bonzambe na yo wana, amonaka motema mabe na yo wana directement. Alobi Philippe yete papa donc alongo likuti kombo nanga alobi yo kingandi yete amoni bo yango ba prière wana batu nyonso ya motema mabe. Bible elobi ke batu ya lolenge wana ba prière na bango c'est une abomination liboso na Nzambe. Ezali abomination liboso na Nzambe. Tika motema mabe, prière na yo ebonga, vie na yo ebonga, omona Nzambe na bombo na yo. Heureux ceux qui ont le cœur pur, car ils verront le Seigneur dans leurs entreprises, dans tout ce qu'ils font. Okomona Nzambe na bana na yo, okomona Nzambe akota tina famille na yo, okomona Nzambe abundela yo bitumba ya molili oyo kutu miso ezali komona te. Même mawa na bato oyo bazali mitema mabe ete bokomona Nzambe te, okomona Nzambe te. Kota na l'église pesa ata badimu Nzambe kutu amona badimu wana, amona badimu te. Ya amona kanani motema oyo ezopesa dimu, amona ka motema yango na motema na yo mabe wana opesi dimu yo kanisi Nzambe agree yango touti koyoka Abel na Caïn. Apesaki offrande te, Caïn apesaki offrande. Donc ezali bafrande oyo Nzambe agreyaka te, badimu oyo Nzambe agreyaka te. Motema na yo nde tokomi na suka bien-aimé ton Seigneur tokobanda koya na ba parole de Dieu boye na enseignement boye ete bato bo changer ndimela Yesu avanda kati na yo. Ayeba dimanche nyonso tokobanda koya boye tokobanda 17h ti na 18h tant mosusu tokoma 18h te, mais tokobanda ngonga 17h tokobanda kolancer ba enseignement ete bana Nzambe balanda ba enseignement. Mais nazo la cabine que toko nakobanda koyana même les sujets qui fâchent, les sujets que eux bazali ko sala ba désordre kati na église, que bazali ko la sabana Nzambe le lengezalité ba fausse doctrine nyonso to nakopanza ngo nakoya, même s'il faut ko multiplier et nabanda ko monana 2 fois par semaine et yaya nakobanda koya, mais dimanche nyonso banango à 17h yaka obanda koyoka ba enseignement et la solution c'est là. Toko bandana ba enseignement il y a doctrine fondamentale to ba doctrine chrétienne ndenge nini ezaleli bazali ko la solution yango te, mais l'église non c'est comme kaka combat na combat, mais bazali ko la sabatu prière te, bazali ko la sabatu doctrine ya Yesu te pona nini ya ki mission na ye bazali ko la sabatu te yango nde bien-aimé dans le Seigneur. Toko banda ko boye dimanche oyo to bandi, mais vraiment dimanche oyekoya nangonga 17h zalawana afin que to banda kolobela makambo ya boko makambo ya mboka likolo au nom puissant de Jésus. Tozo bonde la Père éternel to pambolio ona grâce oyo accordé biso namukolo oyo lelo, que toute la gloire te revienne Zambo tozo bonde la biso nyonso lokola David qui crée en moi un cœur pur. Seigneur, crée en moi un cœur pur. Oh Dieu, crée en moi un cœur pur. Renouvelle en moi un esprit bien disposé. Esprit n'engage bien disposé. Yaya, ce que vous avez monté, maman, Nzambe akolinga kayo atamukete akotikala pe kolinga yo te monté maman akolinga yo te. Pour mutu azali kati na Yesu akomi ekele mo yasika motema bese elongwa yango okomona ke nyonso ekomi kaka motema ozalaki moto ozokaba te okomi kokaba okomi motema efungwami efungolaka na elongi yaya verset mosusu elobi ke kozala motema malamu ezokopesa kutu na makasi na mikuwa bien-aimé dans le Seigneur maloba na Nzambe po totangaka yango pe te totangaka yango malamu te papa topamboli yo ete ozali malamu. Crée en moi un cœur pur, un esprit bien disposé pour te servir.
motema mabe te na motema mabe na mutu te na collègue musali na nzambe te papa oh bamsusu bamoni musali na nzambe atombomi wakomi motema mabe ya motema mutu nani akoyeba yango me yangai napesi yo epai na yo yo mpe eloba ndenge nazoloba papa ngai mpe napesi yo motema nanga sokola yango bongisa yango fasona yango lolenge yo olingi ete ezalela. Au nom de Jésus, nous avons ainsi prié. Alléluia. Que le Seigneur le Tout-Puissant vous bénisse et vous garde. Que le Dieu Tout-Puissant tourne les regards vers vous et qu'il vous accorde sa grâce. Et l'Éternel, le Dieu Tout-Puissant, fasse luire sa face sur vous et qu'il vous donne tout ce dont vous avez besoin. Alléluia, qu'il vous accorde la grâce en abondance. Alors, beaucoup d'ensemble touché yo et transformé yo. Oh, comment monter ma pembe. Oh, comment monter ma peto. Monter ma likundu et longwa. Monter ma mabe longwa. Oh, comment mutu ya malamu. Et que koki kosali ya moninga mabete. Alléluia. Au nom puissant de Jésus. Qui met ensemble les anabino. Tokuta nakatan nyonso. Namaekoli. Au nom puissant de Jésus. Amen, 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 amen. Acclamons, acclamons le Seigneur bien-aimé. Acclamons, acclamons. Dimanche, Seigneur, soto bandako kuta na boye. Banangonga 17h, de 17h à 18h, aux aliwana. Bien-aimé dans le Seigneur. On a koyoka malako nanzambe. On a koyoka makamnanzambe car la parole de Dieu nous dit que la parole de Dieu habite en vous abondamment, abondamment. Et ton daifulu kabam. Malubananzambe fan de belle kaknabiso. Yangonde. Et ça dit, au nom de Jésus. Amen, amen, amen.